Bonjour, bonjour, soyez Nicole Nzemba. Officiel. Quand on va toujours continuer de s'abonner, campagne d'abonnement, toujours de continuer. Vous s'abonner, vous n'aurez jamais déçu. Vous n'aurez jamais déçu la chaîne Nicole Nzemba officielle. Nous, nous, kaka va plus quoi bien, histoire bien, ma cambo bien, la chaîne O. La piste binombo, tu vas tenir sur O, c'est plus la caméra. Nicole Nzemba officielle. Bonjour, Nabino, Bambote Nabino. Lelo toye ko sala moi analyse moi moké malgré la santé za bien te ba nzoto za bien te ils ont dérangé moi moké même hein to na kata ba traitement ni so to ça ba traitement le poso na minute so bona ki moi t'intéresse moi ko kita parce que tout ça traitement ya le mais et ko empêcher tout ça musala ko empêcher tout ça musala so tout ça musala to ko yaka ko ça musala kabo lelo toye ko samo analyse mukie ba makambo tozomona ezoleka na média sur la toile puis oyo tozomona ezoleka na communauté na biso congolaise na ba pasteur na biso sur la toile maintenant oyo ezoleka na ba pasteur congolaise ba pasteur congolais bon na kotanga ba pasteur ba mboka msuti parce que na yebi makambo na bango te na yebi ba vie na bango ba vivre kuna te na yebi ba biloko no ba ndenge ba zaila kate beaucoup plus nga zo lobela oya biso ya mboka nana lo bani na ba pasteur na biso makambo to komona oyo toze bate ceux qui to okende wapi bandeko toze bate ceux tozo kende wapi to komi wapi au juste tozo kende wapi basali na nzambi ba pasteur tozo kende wapi to comme tolal tolamu to mona mutaka la pasteur ebimi tolal tolamu to mona mutaka la pasteur ebimi tolal tolamu ki mutaka la chantre ebimi chantre religieuse tolal tolamu mutaka la kinga de bimi o juste eza nini bandeko nanga au juste eza nini tout le temps yeba non eza nini o ezoleka na communauté na biso eza nini tolembi mitakala ya basali na nzambe tolembi toyebi ki ba musicien profane fallait que to mona kata ya bango mais na ngambo ba musicien profane tozo mona te lokote mais na ngambo ba musicien chrétien eza nini eza ba mibeko oyo sika bozo tinde kosimba ba biloko na bino bazo pesa bino ba lwa wana basambusaka bino to ndenge ni parce que tozo comprendre te na pesi na mboti na mama Emily Nzemba tout coupé ya mbetolo na pesi mboti na batu nyoso bolinganga obolandaka nga obozo konje ko s'abonner na lobi bo s'abonner toujours massivement bandeko s'il vous plaît bo s'abonner massivement na chaîne oyo no memeno kaka ba analyse ya bien malgré kolo ozo mona monanga pe na zaki ba makambo exactement ebele ozo permettre vraiment tena za actif na kati ya media na musana ngai en tout cas ezo permettre te makambo kolo ezo permettre ngate mais so na omika kosala ba effort kala pona luka nini na ya kobima na sa musala parce que na limi musala nga mingi mobulo donc yango tozo sala kaka mais en soi mikolo na kimu mo fa pe na vanda na sa no makambo na nango o na zo sala so pe sili ndisima nango na obima na media basal na nzambe o juste eza nini bo metana ko expliquer biso ba papa eza nini eza nini eza bazo sambusa bino to nzamba plus bino mokongo place na tozo comprendre te bo ba biloko bozo simba ezo senga bo bimisaka mitakala libanda po basambusa ka bino ko bino bozo bima na kombo nzambe bazo livrer bino ou bien nzambe na pesi bino mokongo yango ezo sisa bino mayele yango dezo sisa bino mayele parce que tozo comprendre te to kana audio Nasi mauluka audio oyo ndenga na obika suku sa analyse na ngai parce que tozo comprendre peut-être frère Mike na papa na pasteur na so Moïse toyeba ki bino bosaki bo moko papa elo
eloko nini ekoti na basali na nzambe tozokomprendre te eza nini toloba te boyebisanga na bino badiabolo oyo bolokaka bato mpo bazoteya bandoki bokendeli filo paster oyo aza interprète ya nani ya paster nani olimbisa bon excusez sorry sorry olimbisa mokie na mikolo bota tenture na ngati ngolanda musala oya ntundu parce que tenture mikolo eza oya limite nani walo beta kaka walo okomona ye mutaza kointerprete na français bafrançais milai ayembaka mpe miziki ya nzambe na bino ndenge moko na bamaekala mbai banani aza mpona na kishasa ayembaka oyo mpe mosu alali na ye paster me mibombi oyo azolala na ye na elongi na ye ebimi te aza wana omoni wana basi mwasi na bango omoni mwasi wana madame auti kobala mwasi wana mbinga wana mwasi na ye oyebisanga na bomba mpo na kabula lisumu na bango badiabulu bandoki paster homme de Dieu azosalaki pede boye apres tobomba ye tolobeli ye te tolakisa te mpo tobanga bato ya mokili bino banzambe ezalaka te paster nde bozomoni wana foto ni ye wana boyebi ye bino boza na kishasa surtout na bato bolandaka makambo ya nzambe bango ayembaka mpe banzembo ya nzambe kote mosusu mpe azali interprète ya paster dialo epuis ye moko mpe aza paster na assemblée na ye botala ye wana na mandefu alateli biso string azwi yango atiango na diemba atie na diemba donc atie libanga kaka atire okende koboma ndeke diabulu mawa mingi ya boye so ekitelinga na opartage mpona kotika bana nzambe bakepa bademo te dimanche landa mateya na yo na ndako sambela tia mabolongo na mabele tika kaka masumu yango na botakaka di komandema te koyiba te ekobo te kotuka te kosala eza nango totika ta ndabu napesa di komandema zo ata 6 ata 7 ata 8 tosengaka mpe bolimbisi na makasi tosala masumu tozongelaka mabe te esili olia kokendeka na baeglize mosu okei boye bonganga mobimba boyebisanga paster apede boye ye abeni mariage na yo ozwi lipamboli na couple bakomaka bato bamiracle mpo osala miracle alalaka moninga na masoko ozomona bapaster balinga na bamasa nzoka bakamwasi na mobali oye mpe olambeli bango na ndako kipe bango yango somoni bato mibale baza na kikamarade ya makasi mbula na mbula bokeba suspect bato ta mibimba baza na kamarade ya kokangamaka makasi mingimingi te lokola bana basi soko omoni iba toye kosala analyse bandeko mawa paster oyo il faut le peuple de Dieu bango na makambo ezokende paster oyo paster oyo awa yeyo na mwasi na ye na ete so bozomona oyo alati maneti wana na mwasi na yeyo aza paster interprète pa paster walo mosenga malashi paster oyo aza paster interprète ya paster walo mosenga malashi bandeko tozokende wapi awa pe yeyo ndikolakisa yango mingi te ye wana alateli biso soki caleson atomboleli biso yango lokola string paster azolivre biso corps en spectacle tomona corps ya paster ndenge eza bien paster asali makambo ya somo ya soni tozokende wapi basali na nzambe toke wapi tozoluka mpe nini nyonso eza vie ya presse olingi kaka bamona yo lobi ozalaki boye lobi okomi boye bamona yo otonga soki banini bozoluka nini esaka bino soni te
bozo mona ngambo kuna bazo bima bitaka na bazo bima te bino basali na nzambe bitaka lezo bima yango tika lelo bato ko mokolo bakeno bato bo prière na ndako na église bokenda ko lukani tala nde bozo pesa bozo pesa bato accès ya ko finga église na nzambe pona nini po bazo mona bino basali na nzambe bozo bino de bozo ba exemple à suivre o biso fait Olanda Église corps de Christ ezotala pe basali na nzambe bino nde bosali boso mena makambo bino boso bozo pesa ba accès ya kofinga kofinga église ya nzambe dimanche côté mana cher ozo interpréter bazo landa bazo beta maboko bazo mona mo santu 3 fois 5 mais tant to koya na internet to yo kokuta yo boye. Donc alors vous bala pour la mascarade sur tout à l'heure vous bala pour que ba mona bo zipa batu ba mona que non abala zakana moi si mais en réalité yo m'oppose à moi si bino mbali ba de madame na katanda donc madame vous venda kumoko donc obali na okaka omisi donc et comme stratégie omisi bina mbongo na yo tangi makuta obaluwa balobi makuta katu bianza oke okutanga bibende na ona famille moko boye mais yo moko na motema oyebi kende na bali boye eza onka mascarade po nga moko pe na zabo pe na zakana ngap madame yo so mo divorce zo zali belé oyoka moi sans réclamer ba mokambe belé na katanda ko na nini papa pe ye moko zakana e mwasi siko yebisanga basi na basi bo sa ndeti nini bo luka neti nini basali na nzambe ba pasteur nazaba baka mususu abandiko na nazaba ba réserve ezo sa somo na ko bimisa ngote parce que vraiment eza soni mingi ponga e chaîne na ngana loba tout ta bandiko na ngaba talaka eza mikolo batalaka doki na ko bimisa blo mususu te po eza soni mingi eza passe ba vidéo ton de côté na yo ki soni na yo ki passe pour na ba sale na nzambe interprète ça puis ça yembaka ozo interpréter makambo nzambe ozo yemba siko lokumu ngo obilo zo ke koluka kokotela ngo bikota lokumu obilo zo luka ya bino to lokumu eza nzambe botika kolo lokumu yemo ko abima nondenga ko komema bino soka zo pesa sisa makasite gumba mabolo ko bandaka ko talela eti mko yimo ko mona keno na mema muto na leven ko mema yo parce que yemo zo sala pona ye yemo ko kolo lokumu yemo ko kolo na nyoso soka zo tombolo te siko zo ngomi tombola yemo ko poani soka zo poso mituka to lingo mizwango yo moko poani na makasi bandeko na ngai tozo kende wapi tozo kende wapi bandeko tozo kende wapi tozo kende wapi pe to komi wapi e komi pasi en tout cas to na mona ki on habite malgré mais fona mi ko sa émission parce que to belela to komi wapi tozo kende wapi basali na nzambe to ke wapi to kende koto to mona pasteur Moïse Mbia na pasteur Mike Kalambe bozala ki bo moko bozala ki union fait la force biso to bi pasteur Moïse Mbia bala na te na ebite mo so to kom ko yoka pa ya Moïse Mbia o Mike Kalambe so ko beti Moïse Mbia mo sinzo mo so ko yete so za wapi po pasteur Moïse biso bi ke yo bala na te yo mo kuto lo bokolo ba ti bokolemba siko mo so ba betelo mo sinzo to yoka pete o presenta biso mona. Mais moi, ça va mettre le mot si comme bon mamboto, comme payer sa moto, moi ça moi ya wapi. Oh là là, on est où? On est où? Basa na dame tozo kende wapi. Tokomi wapi, toza wapi. C'est vraiment triste. Comment on sait la dimanche chocolat la biso cher chocolat biso cravate veste mo sal na nzambe mo pas en couple à côté na kati église bobi ya papa côté na moi sne mais papa côté na moi sne wana yepe papa wana azala kape mama côté moko pe boy akota na mobile na ba va na rapela mobile na ye bande ko so mo ni passer ndinga fumo eza mami eza mawa mingi sikoyo c'est lo ba rimer
Pour te confirmer en haut, pour vidéo nango pe eza nango pour ba capture on est ça na vidéo. C'est que vidéo est allée, mais ba vidéo est dans quelque part. Et koko ma pe to kolobela ngo. C'est lo ba rimer, ba lobi mobile, eza papa na biso mususu. Ba lobi mobile, eza papa na biso mususu e bandeko. Papa ba biso mususu be banda boyana ki na mama na mwasi na mususu wana tozomona kaka ezaka kaka alingia bala mais ti lelo papa na biso mususu azobala na mute papa na biso mususu na papa na biso limete balinga ba kosuma ba kobala te siko tozoyeba te eza nini po papa mususu balobi ke yende a jouer mobile a jouer te mais yende mobile ya interprète ya pasteur walo pasteur walo mawe vraiment pasteur walo bona koteli pasteur walo te parce que na otolo ba makambo tozomona pasteur walo papa wana en tout cas aza vraiment mosali na Nzambe mais ezaka kaka non nzamba atoza mosala na nzambe nzamba relaxo bato nyonso toute collectivité nyonso toute po mutaza akashaka babelo kwa ndako koba kotinzoto donc tanga yaka na église papa oyo abimaka lokola mosantu akotisi nzoto na salite na kata ndako koba na carapace ou sostuye boye penza ngamwasa mutu aboye na bomi libala na osamba kutu te sans deux mots sans trois mots na bomi libala na bomi pena na kiva na pa biso po ya boye pasteur walo mawe na dimanche au mona musai na nzamba zoko teya kaka bino pe kaka yongo na moni ba na église ba lobela rasuli ba pasteur ki lelo ba lobela rasuli kama ki homosexuel te sodomi ba teya ka ngoli futi ba pasteur ki lelo ba teya ka su sodomi te ba teya ngo futi biso na to kuna na ki lelo na église ki lelo et comment kaka recevez venez voir recevez venez voir yango kaka et comment na église ki lelo au comment na pasteur a telemi dimanche na cher a telemi dimanche na cher azote ya bana nzambe mazote ya bana nzambe mitakale bimi boboni mutakala ya nani mutakale bimi est-ce que boboni mutakala kingana mitakala ngoni nzo pasteur dimanche na cher est-ce que vous pouvez imaginer pasteur dimanche na cher azo régler compte ya barando na ye dimanche na cher auto uti ko mona récemment abinos bomoni pasteur dimanche na cher azo régler compte ya barando na ye parete baboto le mwasi donc batu ba sokoli ba lati alongwe ndaku amemi pe bana na mulongo ba ye koyoka liloba ya nzambe comment ko komema peuple de Dieu na kati ya royaume de Dieu mais bino boko komema biso na toyo to vandi na ba église na kiti boye to komna so koyoka rando ya pasteur na papa la biso mususu donc toyo koyoka rando ya le deux pasteurs bazaki ba mikole serré na bebani toyebite babebani nini tozoyo kaka ke mwasi on tozoyeba te eza mwasi lokola biso oto mwasi ya bambasi oyo tokomona po papa na biso oyo alimete ye toyemona eno na mwasi te toyokaka mpe lisolo ya mwasi te toki barimere toyokaka lisolo ya mwasi te me mwasi oyo bakomi kolobela lelo tozoyeba te mwasi ya mwasi oto mwasi ya boye toke wapi tokomi wapi donc cher à nzambe esika oyo babelelaka nzambe na liboso ya cher et comme il en place qu'on régler ba compte au non si quand on besoin régler ba compte bongo est-ce que esika wana et ça sanctifier na présence en nzambe auto na minute auto ezaka sanctifier na présence ya nani trône ezaka l'église wana oyo ba trône eza trône de Dieu auto trône nini pour trône ya nzambe dimanche to fani ba to komo yo kaka rando papa obetela biso masapona masolo ndenge makambo ngo soki ba majabu soki nini ba biloko ndenge ezolekela obetela biso ba rando ba problème na bino obino bozana ngo na ba jeton c'est ya solo wana
basali na nzambe bozo mima biso wapi tika bopesa bo bato musu bakomko ba contre église te bakomko zona bon réseau ya kobanda koloba makama nzambe na ndenge bakozolobela bozo fingisa ko nzambe pourquoi et ça passe hein malgré biso to basali na nzambe te to tema na chair te to te ya bato babongo la mitema te mais to zaba chrétien to kendra ba église makambo bo tant to zongo na peuple bozo dépeuple ka ya nzambe pendant que bino image la biso ko na ko peuple ka ya nzambe mais na ignorance bozo dépeuple ka ya nzambe c'est pas bien. Donc to koyoka liki na Jean Sousuté to yoka su mater mususte mais to comme to vandi une église boy to comme ko yoka mitakala batu mususu bimi mi wala ko to pasteur monsieur a pétage ngana yeba te la te aka ki on église nzoka te aka kaka église na wa yenzo kezala kaka et mais na kamwa ki na kasa église na on makamni seleke ko atroba nzimi misutu za ba fidèle pe to komi ba fidèle te na biso eza supo na nzambe te comme pe fidèle ki fidèle moko ya ki fanatique ya pasteur oui. Bandi mususu na église tozo kende to comme la ki fidélité na biso et comme ya ki fanatique ya pasteur donc na kena mona na pasteur mais na keko luka nzambe te parce que quand on avance na une église banga na soko na dimanche penza na ko vanda na église pour pasteur mo aba na hôtel nga mitara ba tunso bi mitara atro no tema na osonga pene na zongi bongo na ya sauter. O mitaka ba tumso bimi et un tel zone si bo esali bo na hotema na okenda pene na kenda kuna yali sur église wana te parce que vous blaguez avec les gens hein to koma komona rabino de bino donc bino to komi to leto la mo to moni oya oyo to leto la mo to moni ya oyo to leto la mo to moni tango zo film bino mo tango saka ba biloko bo filma bongo ezaka nini saka instruction ba pesa rabino kuna ke tango bo sala acte bo filmer acte wana après bato ba mona ngo bo envoûter peuple bo envoûter ou bien bo sande tindeni hein tout cela non parce que tango sala ngo bo ebiki bo ba chrétien bo ba sala nzambe fait que bo bombanaka mais ata bobomba ni liso nzambe mona abino nzambe ndi mutakomo bimisa bibino mo bino comprendre te musu et cause kana deux choses ce que ça va pinda ka bino te côté bo utaka po ba sambu sa bino te c'est que les nzamba zo livrer bino na vie faut ça choix soza koto ko salisela biso te oyeli biso na liboso église okomo ko te ya biso tozokola ke oui tozaka pe na maboko ya bonne personne nzoka na semo ko yiki ba one bazabo parapluie o ezo zipe église eza na mo parapluie du ténèbre donc ngana zo kotsa bango nde oh là là nzambe to basali na nzambe doki ba pasteur ndenge zawana mateya osoko limoka ba mateya wana penza kenda tana bigizo ya mikie o eza ngono na batebelete okekuta bateya nyose zo teya mokuta bazo lakisa fo mai nzelanza be lizo ko soso monise comme batebele ezape o bazo banga nzambe eza penza ya minene pe babanga nzambe za mais beaucoup d'églises wa minene o se monde ya etongisi bato surtout so monika pasteur ki lelo azakuna we bakama kama malungi ezate kilelo na kilelo ezako na kilelo ekoti tin église donc donc kilelo otozo ba kilelo tin église ekoti donc maté kilelo pe komi maté kilelo sanctification za soute maté kilelo sanctification za kate sodomité ya makate tukuna tote ya makuna na église kilelo za ka recevoir venez voir nzamba kosala yaka kuna za ka yako mona Zwa yamba kamata de kune zakaya moi bakola sote que non sanctification comment on cause à sanctifier pour que na boko nzambe kotambola ba principe ba di commandement bo rappeler ngo tabiso bozo la biso ba bozo décortiquer que les biso yango que zo sala bozo se ezala kate ezaka lisuté na ebité so bible qui le bima pour mater qui le non ezala changer na ebité sur la Bible qui le lot pas de ba roman ba comment on sa connaissance connaissance c'est comment on na propriété na propriété za te connaissance na propriété ba sala ngote pourtant ezakate on estinga ba sacrifice be faut kota ma bombe de les o sengo fuma ba prier ande yemo kolo mo kilimo ba ko kota ba
prière pour nous coller ça pena ma foute et pas comme ma casse ne bango lelo ezala te connaissance comme ba ke ko son ba revue ba bouquet ba livre ya connaissance dédiée oye ba comment ko décortiquer bible comment ko pasteur ya te ate na connaissance te ate na tanga ka ba azana ba revue et belé ba connaissance comment ko décortiquer parole ya ba recherche na ba Google na ba nini na prière zéro toujours yango na la fin tika to mona makamba boye tika to mona makamba boye po pasteur na biso mususu to yebi ke papa na biso na pasteur na biso limité bango ba bala na o mususu abala ke divorce o mususu abala na été donc bango to yebi te ya bango forme eza ndenge nini po pasteur na biso limité lo baka na vérité ke ye bokolo ba bokolemba donc c'est que le na lobité c'est que le na lobité to yebi te abala Yesu auto abala nani mais papa na biso oyo asali mascarade ya kobala ye kuna place azalaka kuna pa pasteur walo aza trop strict molimo kuna pasteur walo en tout cas na yebite mais ngana oloba o ngana yebi papa walo aza mosali na nzambe donc kuna c'est que mascarade ya bina vegle batu na église ba mona ba ke no oui na za nzambe ake kobala biso mama na biso abali pe église monique non musali na nzambe bala comme na mwasi na ndako mais nzo musali na nzambe côté mususu bandeko te na kola saki pardon ya bandeko bolimbisa nga vraiment oyo kozana posa na moso na ozwite okokomela ngai ata na commentaire ata na préfère mona koma ba numéro na ngaso botali bo mona numéro na ko taper numéro awa na ko tindela mais pena na kokoka ko la sango te parce que ils pesa passe makasi taki ba chrétien comment ça ba mission to yebi ya mokili tozo mona ba mona makambo te ba mission to yebi o to lo ba ko mission profane mission mokili ba ngo bata mokili tozo mona ba ngona makambo te banda to mona ya mutu moko to mona ya misusu to lo to mona ya misusu to mona kate kome zo kene kana ngambo yo kakoto ya basali na nzambo to yebike batu na nzambe kome zo ke kana ngambo papa bino moko so solate ba pasta boko ko fanda te bino moko ba ke no koma to so la bolifre to luka na nzamba solo bo sala bekiri bo koma ko panzana on dirait ba to sa musique o na pasteur mikolo basale ki abaluwa bazo yebela kana chilo ba Yesu moncho mo do mikolo bazo yebela kana chilo basale ki mo mikolo to yebe ki mo ba lube ki créer maboye moko na ba pe kuna za kuna pe papa la biso mususu ce qui nani Michel Bakenda yebe susu docteur moni après de ko yo ka susu et comme ba témoignage moko boye ba comme me mangana banda ko ngana ba bo donc yebe susu yo kaki sona ikira ba lube sala maki. Mais écrire ça qui l'a limité parce que mais carrément il n'a pas besoin de limiter parce qu'il bon soudé tout ça est batté ba wela nini panza ba moe et panza ba on en coucou et ça qui non officiel mais le nom officialisé ko panza na ba ngoto ko mo na mission to comprendre que ba panza ni siko pena e bimi et le ko nyezo bimi sango base dango dikeza zuwa ce qui Moïse pasteur na biso papa la biso l'autre a divorcé papa mai il paraîtrait azolinga beta pasteur na biso il a metté 12 na mwasi na ye ce qui moi ça on peut ya mwasi so peut ya ni bandeko ngana ko ça analyse na ngai parce que tous en libre d'expression mutu nyoso na libre ko ça analyse na ye nga analyse na ngai na ko ça en tout cas nazo regretter ming na basali na nzamba ki lelo basali na nzamba ki lelo nazo regretter si ko passer de l'esta que yo mukolo zawana okoki ko encadrer batu wana mibale batu passer quand mibale bazo potanate yo pe susu ye lisusu na pétage okomi susu soki Mike asakami okotela okutalisele minduki pona pasteur nan pona pasteur na biso limité est-ce que yo mona te que zo sa sonne zo sonner bien te bino mozo mona te que zo sonner bien te ska boza pena bozo comprendre te que zo sonner bien te bilo bolinga bosa
donc son Mike avec autant c'est Minduki donc il rend le Mike contre pasteur Moïse Mbi. Oh là là, et non. C'est trop, ouais, c'est triste, hein, vraiment. C'est triste. Donc, bandolo on a vendu avant tout cas. Nous avons le balabino vérité et tout ça en passe. Si on a bien capacité na kosi. Comment on a bien ka boy. Comment on a ma makamde les oleka. Ya ba sal na nzambe ba pasteur. To bonde la wapi. Mama Emiline de ba plus pepele ya betoro. To bonde la wapi. Ba tu na dina chama. Hein? Bande konanga Laetitia Kubeke na Sinzemba Irène na pesi mbote na Irène Laetitia Kubeke na Sinzemba Irène Lidi Matadi ma copine na pesi mbote Skazali na pesi mbote na Nata Malales mo Sinzambe na pesi mbote na mama Emiline Nzemba tous pepele ya betolo na pesi mbote na batu nyonso obolinga kotala nga vraiment to bondela wapi bande konangai ngande kona bino nazoyi bate to bondela wapi parce que moi kambo ya nzambe ekomi kokoma batusu bato déjà balingana ba makamba église te bakomi ka moni to kana raison ya mamba ba église oyo ya mamba ba église oyo ezo sasko biso passe itaki ba chrétien c'est triste to bondela wapi église corps de Christ ezo beba ezo kende mabe ezokende mabe ba o bozalo kwa mikolo ba terre ya makambango boluka bo vandisa ba communauté wana nyonso tout vraiment hein ba rambe comme ba tu ba comme welela mosinjo comme tinda papa na ba pasteur ko comme betala mosinjo ba mosinjo no zo betala beto zo comprendre eza mosinjo ya basi otoza mosinjo ka ya baba ya ba marko kaka po ba marko ndinga za boy se sote ke bosa ona sentiment eza ba miloko zo senga bino bosa ngo boy eza biloko o zo senga papa na biso zo senga bino boye la biso boye wa boye ko koma ko présenter le biso ba string boy ba string na bino boye pasteur o lati string o yeli biso ngo boye o tirele biso ngo ta o tirele ra biso ba string boy da to mono nyonso Yeyo si, mandiko. On la sino na string. Yeyo te. Yeyo la telinet. Yeyo. Yeyo pe apeti li biso string. Yeyo. Apeti li biso string. Yeyo. Fasa wana ngote. Mwen se na fasa kaka. Misusu eza awa. So otalo omona somo. Oyoka somo makasi. Oyoka somo makasi omitu na papa abalela ni. Fala vaneka ndeka zane madame. Ava neka na ki madame na ye. Oye, peut-être que madame n'a pas salé bien. Qui madame est salé bien. Eh, yes. Zambalola, sunga biso. Sunga biso, Seigneur. Nasuki en tout cas, émission nous salon avec beaucoup de tristesse. Avec beaucoup de tristesse, mais beaucoup de tristesse même. Je suis triste. Très, très, très. Mais n'a rien à choisir. Pour appeler sa point de vue nanga basa na nzambe boluka nzambe so ko mono ngo saba